Bonjour les amis, bonjour, bonjour. C'est moi qui m'a créé les bras dans les latés. Hein? Bonjour, c'est Maggie. Maggie la balançoire, la maman de Brad. Brad dans les latés. Hein? Alors les latés azo sakana parce que bon quand c'est pas azo les là. Alors les latés azo sakana. Tu les dessins animés. Vous partagez si je vais appeler Singaï. Ah, désolé, hein. Ce boyo qui a zo ganga. Tout cela. C'est la première fois que je rentre. Hein. Bostra TV est en ligne. Mais ben, Bostra TV est en ligne. Bostra TV est en ligne. Je ne savais pas que Bostra TV est en ligne. Mais ben, que Bostra TV est en ligne. Donc, je ne savais pas que Bostra TV est en ligne. Dans le monde entier, ça va être un peu difficile. Hein? Pour qu'on a toujours prié en même temps. Voilà, dans le monde entier, bonjour, bonjour. Santos du Jura. Santos du Jura, bonjour à toi. Bostra TV à en ligne. Eh, Brad, calme-toi. Bostra TV à en ligne. Christian Bokanda, Elena Kembi, ya Chantal Matomina, vous partagez. Là, on a continué la page Nanga. Nathalie Sepe Sandeni. Acha Bundu Kelizé. Hop, humble. Voilà, dans le monde entier, tout le monde banda sujet. Bon, on a toujours une page en nous, hein. Mais aujourd'hui, je suis là. Maggie la balançoire. Nadia m'a dit la presse. Eh, osez la pardon. Osez la pardon. Eh. Bon. Si je n'ai biso lelo. Et ça, si je m'appelle Singa Bandekonanga, oh, poto, ça n'a kindokite le kuta. Kindokeza na poto Bandekonanga, kindokeza na poto. To batela bana, to batela. Kindokeza na poto.
je ne suis pas pour longtemps, juste pour vite fait. Hein. Pour nakana le balisolo qui ne la poto. Je ne suis pas pour longtemps. Voilà dans le monde entier. Lisolo est à boy. Lisolo est à li. Ndeko na biso mo ya mwasi abota bana 4. Belanga Belva. Alenzita. Androkwa. Christelle Kalonge. Hop humble. Lisolo eza boy. Ndeko na biso ya mwasi azaka na poto na Belgique na kota na kombo na ete. Abota bana na 4. Na bana 4 o ya bota. Noko na bango azaka ndoki na Kishasa. Noko na bango akangaye mabala babota eka mona tata. Sikoyo na balabala place avandaka bandeko na ngai tanyambi avanga na poto tanga mama ndeko na ngai na poto kindoki ezali to banga s'il vous plaît to banga penza to batela bana kindoki ezali sikoyo papa ona bozela pardon lona koti na page na ngai po to mekana kotala nde ezokendele so bolina tema bolobi so bolina vanda bolobi El Calista fiscal Julia la Père Nikila Maserati Nanou Diamant Noir so bobina telema bolobi nena vandi so bolina telema bobina telema je suis en mode sexy na telema ndeko na biso na bandeko na ngai na tema air moko na tema kake je suis en mode sexy mama eba boya basamba biso ka mikolo boy en direct en mode sexy magila bana soir na kaboe ndeko na biso na bandeko na ngai kindoki ezaka na poto o kindoki na poto ezaka te chantola motomina to batela bana kindoki na poto ndeko na biso wana afanda na Belgique ana bana 4 bota mona ntata na ye afanda na tata bana na ete so bavandi baseni oyo ya botisi yake oyo ya botisi yake sikoyo dernièrement noko na banga yaka ko bimele na butu akomisa ye mari de nuit ndenge akomisa ye mari de nuit bandeko na ko partager ndenge akomisa ye mari de nuit bongo avant na mibali te so avant dika na mibali boye baseni bakabwani avant na mibali boye Judith ya Nzambe mama na Sulemani Aisha Stéphane Tukusu avant na kana mibali bavana mibali aseni ni baboyani mobala oya botise mwana moko ake mobala ya bote bana mwana moko ake noko na mwana alala kaso alali na butu bandeko na tanga olamuka amoni kaka mai ebele na nzoto akompana te abibunga mai o Nzambe na na mobali na olamuka bwe mai na nzoto bwende na sena biso mai na nzoto bwende nini na mona likambo na mona mo clarté ole pa luka basali na Nzambe luka basali na Nzambe te et ça le mérite plus de 5 fois olala ka boye abit bon le na boti bana 4 mwana tata na ye ndeza bona bota na ngali susu te cette fois-ci na vanda na nga parce que bana déjà 4 na ko na bana 5 mwana tata ni bandeko na nga ndeko na biso pa vanda noko na bangwana akomisa ye mari de nuit milaki na butu aka kolali na butu ye pa yebite siko jour mususu avant dika boye alali aolota azolota osa rapport na mobali bo excusez en expression alors azolota osala rapport na mobali Judith ya Nzambe maman na Sulemani Aisha Julia la Père ya Chantal Matomina Nanou Diamant Noir Nikila Maserati alors la kabo ala tu ça rapport na mobali azoganga pe kande sentiments à la bo excusez en expression azoganga asutuka bona pongi amona sena ye poli oh mona sena ye poli bondeni ye pe fi de prière amalonga exact siko jour mususu awabimaka bona kata Belgique maman beza solo na Belgique jour mususu ala miki na tongo ketika bana na classe bota ata ba j'aime bandeko na nga awa ketika bana na classe tongo ketika bana na classe voisin na ya mundele ayebisi alobi oza bien bien
Vous en avez 4. Il y a dit, oh, Denini, vous avez dit qu'il y en a 4. Moi, bandoki na poto bazaba ko sabino te ndoki ana besoin visa te ndoki ana besoin ya billet te pona ya poto o ki poto na poto kindoki te kindoki ezali bo batela bana bisika bokenda kotika bana bisika bana bakendaka bisika bana bavandaka bandeko na bosala attention mwana nyonso za mwanso mwana nyonso mwana kopesa ete kotika ete o biloko akolia bandeko to oke kotika mwana makila na Yesu batela mwana na ngai ngana ke musana ke place mabete nzambe sunga mwana nga bo partager bandeko na nga siko aute kotika bana mibale batikala na ndako tongo oleka mundela akutana na yete mbali boso amonika bi bonjour bono zabia bi wina zabia bi abine oh yo vanda awa abi wina vanda abi oh mendeni na mona ko tabi mbali boso mona ngana za voisin na yo na vanda ka na immeuble oh na yebi vina ya bebi vina ngana ndenge nini abi na yebi vina yo obota bana 4 mwana tata na ye ndengo zawana olotaka bana mibali na butu olamuka omo ozomona ba mai na sena yo ya bi oh mais comment oyebi vina ngaki ngamoko na yebi te makam na betelo liso na ngato yebi vina ngandenge nini abi na yebi vina yo oyebi ngata bi sikoza mta ba science okil po yebi vina nga no comprendre expliquer ndenge no yebi vina abi kele kotika bana classe tango goya mondela na pe akoti na ye na ndaku fie na ketika bana classe na retour tanga zongi abino moleka no pa na ete na zonga no na ndaku na moni ngo normal te tanga zongi na ndaka koti na ndaku andi kusko sala constant mondelo ndina yebi kina buta bana 4 ezala mutu abitela ke liso na nga onga na yebi te aye juste avant na bandi ko kanisa bandi ko na ka pesa vanda kana nimi na pongi ya sutuka be mai na se abino no eza possible te e komi kindoki okamara na mwasi bazala na ye abinka mwana bi nde tolo ba mamba ki copine tolo ba lobi yango bandeko na nga mutu no so amuka comme sa camarade te mutu no so amuka ko ndinga tozi ba secret no ke ko beta ozi ba kameko ko beta mama na ngalo bitombo ko beba na ko finga yo akotonga yo bo stratégie eza na ligne ebe na ngatu bo stratégie eza na ligne mais na kotika ka bandeko na bo partager ce pekalis o pesa prépare ba témoignage pasteur a bo strakuna akote ya biso eza problème to ko prier mais o pesa ba témoignage pe ya vie moko asutuki bina pungi amoni mai na sabino no funa benga kamana ngana yebisa ye abengi sko kamana benta mabeka kamana bina bina zabu na moni kambo déjà plus de 6 fois ndeti buna bandeka kola na onimba bona kidiba na talamba mona moni mai na se na lani na mobali te eloko tuna zo comprendre likambo eza nini na zo ebate abina na oke kotika bana na classe na moni mundele moko voisin na nga atelemisanga na yebi kutu avandaka na immeuble na biso atemisinga zo balanga kaza voisin na ngai a expliquer nga vie na nga alobike na bota bana 4 mwana tata na ye nazana bana 4 mwana tata na bana na mibali deso na mibali baboti nka bakimanga na comprendre siki tata na ndaza ndoka vie na ngai ya oh tata na za ndoka vie no ndeni amuta famille na ote ande ko na ote eloko te yazani mundele aza ndoka vie ibaki ba mindele ba komba ndoki ba mindele bata ba science okid faut ça la attention lukana no ozonga papa na oyoka na explication na ebie pourquoi azo expliquer makambo ya vie na yo okutu yo oyebi yango me mutu musu ayebi yango te akipe na ete mazena discernement te bandeko na akipa na ete beti na ekara eleka na Allô oui bonjour je suis en direct sur internet ouais, sur ma page Magui la balançoire. Je donne, monsieur, ma façon d'habillement, ça n'a rien à voir avec les conseils que je suis en train de donner. Si vous voulez écouter l'histoire, vous écoutez. Si vous voulez pas, vous n'êtes pas obligé de venir dans ma page. Ok? Je m'habille comme ça, je suis grandi comme ça. D'accord? Si vous aimez pas, c'est moi. Oh. Pourquoi les gens ils sont comme ça? Hein? Si qu'on est là, tu peux déranger bino. Les gens n'ont pas la taka boy. Oh, lingi na page na ngate TCP c'était bande kunangai. Bokei s'il vous plaît. Boza ba mi na ngana lingi bino ngapi. Teni na ngana na lati et déranger bino te parce que boza pour ça boyoka onga na oloba. Mibali nyos boya abaza ba moni kezo déranger ba bokei. Je suis désolée. Parce que ma façon d'habiller et moi la personne c'est deux personnes différentes. Si boza pour ça boka oza na munoko na boyoki. Je ne peux pas changer ma j'ai toujours dit, hein, je ne pourrais pas faire semblant d'être la personne que je ne suis pas pour plaire aux gens. Donc je suis comme ça. Voilà. Bonne histoire, bande konanga. Là, Chantal Matomi n'a pas partagé. Voilà. Bande konanga,
abeti na yango kara akipe na ete ndenga kipe na yango te eleki nango koleka leki eleki nango siko kamande ça lobi eleki sous 2 jours tant eleki 2 jours ok suko tika bana na école amoni su mundele wana bi na bengo ya komona nga oyaka komona nga to lega papa o distrait nga tika nga pardon abisa papa bon o distrait nga tika nga pardon papa na bimena na besoin na yo oya koyoka nga na zana ngo posa bina oyoka nini yo yebi vina nga koleka nga so muteye ko betelo vina nga siko na osandeni muteye ko betelo vina nga yo yebi vina nga te omona nga to so expliquer nga makambo eza ya vina nga siko na mono na nozandoki c'est que yo mto so bimena nga na buto abi non madame même pas rien à voir bande ko nga discernement za kité bande ko nga bamina nga nos bolinganga bolanda ka teni na nga te bolanda ma façon d'être te boyoka ba témoignage na so ela bino parce que na ba pisa nga ba témoignage wana eza lokola pasteur ote na kati église est-ce bandimi ya pasteur Moïse Mbie ba kima parce que lien na bimisa Moïse Mbie azandumba bandimi ba kima ye non il faut pas juger les gens. Moi je m'habille comme ça. Et ça n'engi nanga boyande boka message eza pa nanga onga magina opesa bino. Bolanda biema nanga te. Ma façon d'habiller, ma façon d'être, c'est 2 personnes différentes. Les gens qui me connaissent en privé, ils savent qui je suis. Je m'habille comme ça, je peux pas plaire à tout le monde. Bon moi bande konanga na ça nanga parfaité, je ne peux pas plaire à tout le monde. Oh non soit sepelité, boza ba minanga. Po bo benga na téléphone, je suis désolé. Monsieur voyaka ko pinga biso ba yaka kotonga menga na opesa na ka message bo ba yo opesa nga ba témoignage muto yo opesa nga témoignage ayebi ke dana lata ka boye mais akipe tata so na attendre na des andingi nga apesinga ayo opesa nga témoignage na pesa ni eleki nango tant de kone leki agangeli kutu mundele wana bi laisse-moi tranquille vous m'embrayez là après fianga leki azongi na ndako kozonga azongi na ndako bandeko na ngai avandi auto so bana classe avandi tanga avandi na kidiba lisusu kanda vanda bandeko na ngai abanzi oganga ye momwana to zaki pembeni azoganga bikandeza so sala bosaka bo excusez mon expression so bosa rapport sentiment abanzi oganga azoganga sko mwana zaki na pembeni otala ka mama bonda oganga aola mti mama tu cries pour rien la mama yako yi asutra bena pongi bandeko nanga ata na semai abi non likambo komi juste te siko bandeko nanga botu nanga nini noko na bango na kati ya Kishasa ela kai na poto tiens noko na bango na Kishasa bandeko na akoma ko bimele na pongi akoma mari de nyone na buto ya yebite siko bandeko na ngola suka ka pa fiwa na te akomi kokota tina bana bandeko na nga jour musu bavandi kana ndako boye mwana sali malaise kana kata ndako mwana sali malaise to mwana sali malaise aola msamona ola mkatola msamona ola mkate mbamoko asopeli mai tanga asopeli mai mwana sutuki na pongi alamuki amuna ngo étrange oh mais qu'est-ce qui se passe siko noko na bangwana tellement a koti na ye moi si wana ako ke sous esprit net comme tellement makasi mais akomi siko ko simba bana ba tumse balia ba to tumse ba meka ba ngote bande ko na ko mo simba bana mwana sali malaise tant mwana sali malaise ay ko supla mwana mai mwana lamuki les soleils est vrai hein fianga sana Belgique na mbotanga ka kombo na ye mwana lamuki ta mwana lamuki pa tikala ka yemo nda parce que mwana alala bente fièvre zalaki baninga mso inotika ba na classe azu mwana na mukongo china mukongo akezo baninga na classe tanga akezo baninga na classe koleka zoleka kana liboso mundele wana bandeko nanga mundela ningisika muto aseki abi toi tu es têtu hein vous êtes têtu madame vous m'écoutez pas hein? Abi yo mundele na sena ke ko funda ye o na porter pla bandeko nanga mundele wana ndokia makasi matricule 00 donc ti makambu no sonoko na bangazo ya ko sala azo meka bana na ye mundele na zo mona pona sa nyoke kindokeza na poto bato banda ba kindokeza ba mindele eleka mundele c'est eh mais vous n'écoutez pas hein, madame hein aleki na ye koleka leka kazi ba na classe aye ko zonga tanga zongi bandeko nanga alani na butu kola alala kaka mwana siko azoganga mama na chambre bana mama mwana olota alota siko bat ba yo fini na kingo bande kunanga bat ba yo fini na kingo nzuzi mara nzuzi siona bat ba yo fini na kingo mwana olota bongo mama il y a des gens qui viennent pour me babalbanini pour me toucher dans le cou me poignarder dans le cou bande kubni bata français boloba ba mama baba suki na kunga binini vie de prière pesati bande kunanga andika koloba na kombo na Yesu mtosa mwana nga mabezate au nom de Jésus mwana nga simame makila Yesu andika ko bondela wana ka bondo ya ba vite maliko samba malonge zate eleki na bandiko na ntango eleki siko na ntongo na ngo avandika bona kati kitabi muto okay classe lelo azate avai na kiti azoyoka
azoka exprime ezo lobela ezonga na pa mundele wana kende na komona mundele wana yoka na mundele na makamni akoloba bandeko na nga si tellement esprit ne côté la bi non ta musu makambo pe mundele azolo bananga eza peut-être ya solo nazonga na kemona na mundele wana bandeko na nga asima nzira atika bana ndako akibetela mundele na porte abeti koko pardon monsieur, j'ai besoin de vous. Monsieur on a fongola bien. Ah, bientôt vous venez, bah c'est bien, vous m'avez écouté. Abi rentré. À côté madame ana katanda. Abi sala bomoninga na zaboy. Nakoba ndo yebi sote qui je suis. Ngana mona ka moto ayaka ko combattre bana na yo abandaki liboso na yo yango mona katango lalaka omona olamuki bokuti mai na se osali rapport na mobali te moni mai na se na yebi mutasala ka obongo en plus moto ango akoki te tellement makilo neza makasi akeko meka pa bana akomi ko simba siko bana yebi mutango eza nani abi mutango eza nana bite na yebi sote no kangelo ka mutu wana so na kangelo mutu wana na oyela yo ye abi kangai ko mutango eza siko ye fiango amona onze na ndoto ayo betela kamane lisolani ye mundila na biso makambo wana kya kokangela bia kokangela nga penza mutu wana abi mukokanga mutu wana koyana ye ngana mona onze ba jabi c'est que mutu wana pas muta misala mabe azape ndoki pondeli ya yebi mutu azoya komenaso na butu azolala kana yo pola mka omona ka baba maya na nzoto na alors que osali rapport na mobilité en plus mutanga kokiote akomi lisusu na bana bandeko nanga eleki nango tititi fiango kamane sabi ndenge za bakanga na malama binde za boye makabo ebisinga ngape na okobete la pasteur na biso ni solo il faut na expliquer parce que eza normalité bandeko nanga ndeko na yona pa mo ya kamane na mwasi akiko bete la pasteur na bon li solo bi pasteur tala boye ndeko nanga PS camarade nanga makamba zo mona eza vraiment grave tozo bate makamba zo leka azo la kana buto mona lali bwala muki bazo kuta mai na sena ye alors que sali rapport na mobilité atika na makobimala mibali parce que abota bana 4 mois na mwana na papa na ye abino makambo eza spirituel eza normal ndenge ye mundo seke ndoki wana ndenga za wana papa na balabala na bango wana oya ya Belgique wana seke yebi batu nini baya komeka donc ça veut dire que ya zantire muto a protéger balabala wana nyonso yango monike azolika ya komeka bazo kwa kosimba ote parce que ye mutu asimi wana ba famille so ezala ko soke meka mutu mususu omona ba seke te na famille na biso ba meka kate so simbi obeli osimbi kiso ko bela libomo na ba famille musu peza bongo donc famille musu yo meka mwana bango so meki mwana so mutu na pesa opportunité famille ba pesa opportunité au moins balie okufi tu mususko papa na ya na butu fia na lalaka donc fia na lalaka camarade na bengi albi bon d'autres dans un groupe de prière na pasteur na biso to bonde na conférence to solo yo kama pasteur na biso ko loyo ndima kaka amen bo finga ande na latite pour bo mesanka ko finga mo eza makasi après maman ko rose la pardon. Après maman bandeko na ngai jour wana to pasteur na banga bengi ba osola siko na conférence ba tie ba prière na conférence ba bonde li nde jour wana fia na lalaki tant fia na lali pe bien na bana mbala moka na butu wana ndoki wana noko na bango na Kinshasa aye ko meka fi wana tango ye siko papa wana ndenge fia na kende ko mona ye a expliquer fia malgré fia na bande ko comprendre est-ce que ça solo to za lokuta papa na kande fia na yaki ami pesi a lobby papa na lobby bini seigneur so zaki na ngo besoin c'est comme si akomi ko protéger bango na balabala wana tango na bango ye kokoma na bango komi yemba mondo kiana baba na bango ya mundela na telemi aye pa na ya lobby yo obite ke na balabala oyo ba meka batu tenga na protéger balabala oyo batu nyonso bazana immeuble onga na protéger bango yozo ya ko meka ye obite ke ngam na protéger ka ye o meki pa na yo koki ete okomi siko pa bana simba ekaka ndongo meka ki na bana ko meka te soko meki na bana ngana okanga yo bandeko nanga to oloba ka beto bita histoire bino mona ondeza ba ventire eza makamba solo esami na Belgique bandeko nanga après mbamoko ndokana minchana akenda koke akei abengi fi wana lobi omoni mutu na ndo yebiso fia na yebetereza noko na bango même c'est que mutu oyo azoya komenaso ayaki susu lelo ba prière oyo sala kina camarade na wana donc fia na awo na on dirait étrange
tita ndoki wana papa na mundele na benga ke palo banene makambo bande kunanga ya muna ngondire tranche amuna ngondire ndoto mais tellement ça na discernement te ba vika ko lalika ko lamuki vie de prière ezate papa na benga e abiyaka tanga ke na ndako na lobi omoni mutu na ko mekolo ayaki obi pourquoi ni mesunge yo parce que ba prière oyo salaki na camarade na bi o meyo yibindi ni kinga na camarade na to sala ba prière et comme il ndire ndoto ndire de ba yibie mayela oyo ba suma ba salate a ko papa na benga yebisa comprendre parce que ndeti nga magi pa na normalité na ngande na zabo iko muto obenga azo bana makambo ya baboy mbala mona ofongola miso na comprendre que papa za muta molili mais ti fie na zo comprendre te so bi ba vegla ke miso so ba zo batenga no to yebite abindo ke na tango yaki lelo nga mtu na telemela ki en plus na ba prière oyo salaki na camarade na wana bozaki na conférence na pasteur wana continue kaka kolemba te ngapi na osala tout na kokanga bande konanga fiana pas continuer comme ko continuer ko sala ndito sala ka ba prière ba boss mikemi ki ba prière mikemi ki to sala oyo o mine ko kito koti bande konanga ka ba prière wana mikemi mama ezo protéger biso awo ya pe na butu ba kokite po na mini wana yibisu balali meyo lalite o simbi ozo bondela kaka même si biko sambela te kaka pasteur wana ka azo ba kaka azo sambela yo ndimaka amen amen ko bika na mo bimba yango wana ate ba yeko meko bande konanga ba ozo ote prière mukeza kate prière munene zakate soko so ndimeli Yesu masielo ko mo pe mobikisi bande konanga ata baye na butu baye na moyo kaka prière mukie wana kaka zo sala wana kaka ezala ba bon négliger ba prière wana te ba bostra wana bande konanga bon négliger te ba prière wana est très important tant bazo ya tant tozo semble ba kokuta tito mona biso te yamuna ba de ba ngba tumususu ba luka ba lia ba lio ba timuna ba kokio te ba tebele ba kufa ati na ba coronavirus ba kufie malgré ça destin na bango etala mabongo me ngana yo to biki ngana yo toza ba vivant parce que nzamba yebi bande kuna nzamba pesa mtu chance ale kinabi ke mingo finga olati boye ozo pesa mateya mama ngana bolanda ka ngana obimisa muloko elate nanga bolanda te o ah oui brad pe kuna o ganga na ete o sala ka ota ni ka tele o sepela na po mwana so lela bo kipe mwana te bande kunanga eleka ka 2 mois ka ba prière mkemke na basala ka na ba groupe ba prière na pe sunga ke bo muna bio na ba WhatsApp bo koti ere koti 22 to koti même celui ko sambela tengi manka amen amen nanzimi amen nzambi mama zo bikisa o muna ba prière so bandi kama na obengi na ligne e ya kota prière bandi ka ba prière na mkemke asala pena 2 mois penza boy o muna la muka pena mima yango ezate ma yango kio donc ba prière azo nika wana zo komela noko na bango na Kinshasa bamo bande konangai je me suis eleki ka 2 mois boya mona suba mayo nati ya monde de ba mayo nazo mona ngote makamba ngo si donc si la te donc akima kimi kola ba prière ba moto eleka nango jour wana lembile ba prière a continuer sous ba prière te tanga continue ete papa ngwa ye lisusu noko na bango tangwa ye tout asuka ye ndoki wana ya mundele wana baba na bango na telema déjà wana kange bande konanga ko kanga kange ba moko tunanga tiewa atena kata mulangi liso na zo beta bande konanga eza vrai bon luka bo vérifier bo tuna na Belgique boko yoka azwemba mwa kanga ye atia na mulangi tanga tina mulungi akangi mufinuku abomba ye siko ju mususu atika pe wana vanda wana ju mususu fiana andeka ba classe zonga ba ketika bana classe na retuta mazozonga azongi na papa na bisabi na besoin na yo na koya e bi koya na koya siko zu bateke papa na za muta milimo ye pas so comprendre te esprit zate bande konanga azonga na epe avant 17h ko kata kezwa bana kokenda kezwa bana tanga zuiba na mba moko ozonga zozonga papa na ebisi na zo ya ke na ndako camarade ne pas na kata ndako tangwa ye akoti pena bana bavana bana sel bana ba goûter bana ba leba goûter papa na ye kota beti koko oui kota akoti kota bi na kangi mutu wana oyo ayaka ko salo mabe o alukaka yo o na telemisa kai wana na kangi ye ramsi ya gaya ramsi vibration na kangi ndoki wana na kangi mutu wana dérange kayo aluka kaona butu na kangi ye abi mutu ngona no kangi abi wi na kangi zana kezwa bande konanga papa na simba nzela inde ake kozwa mulangi wana aya na mulangi boy noko na bango bande konanga mama beza mamba solo jiditi ya nzambe ya Chantal Matomina na nu jamana Nikila Maserati Dieu la père. Allô? Oui. Allô?
Allô? Oui, allô? Ok. Voilà, dans le monde entier. Bozila, pardon, hein? Là, ça, le vite fait, pardon, Bozila. Voilà, dans le monde entier, Bozila, pardon, Bobimate, les amis, s'il vous plaît. Bobimate, pardon. On a ça, le batinga vite fait, batinga email, moi, quoi, wa. C'est très important. Bozila, pardon, bande konangai. Lisolo eza mamba solo bokende ko vérifier bokomona. Bokomona bande konanga na okosa te. Bokomona penza ke lisolo na lo beza ya solo. To batela bana bande konanga kindokeza makasi na poto kindokeza. Mutako sabino te sorcellerie zali. Bozela pardon, bozela. Email ba auto tindela nga sikoyo. Bozela pardon bande konanga eza très important. Batindeli nga mail sikoyo. Bozela pardon. Bozela pardon, le soleil est très important. Bola ndakolata na ngai te, bola na makambo nga nazoloba na kati. Bozela pardon bandeko na ngai. Voilà, dans le monde entier, bande konanga wana après ndeko wana aeko ndeko wana baeko bimisela ye mulangi wana. Tant ba bimisele mulangi wana ndeko nanga batala bwe noko na bango. Noko na bango na kata mulangi wana. Bazaki na ndeko na camarade na wana mwasi o amemaka o abenga pasteur na bango na ba prier po na ye. Ngali so na betiko, ngama so na beta na kosa ate. So na beta bandeko nanga na kosa ate ba pesa kabiso ba to pesa nga su lisomo tata mwaza na ligne a tout à l'heure ko. Azana lisomo cho pesa nga tout à l'heure ata na zaki a pesa nga liso bina nga mama beta lisolo o tala boy. Na linga na enregistrer papa batu na talika na bino na sala ngote. Ça ne sert à rien. Omoni. Bozela pardon. Bozela pardon bandeko na ngai. Voilà bandeko na ngai. Après, bozela pardon. Bozela pardon, hein. Batinenga mail mo awa, c'est très important. Voilà bandeko nanga. Après
après fi wana tanga moni après fi wana tanga moni nga kutuko ata le finge talinga tinga no saka sana nga après zela après fi wana tango amoni mulangi wana bazali na camarade na ye mba moko abengi camarade na lobi faut benga pasteur na bino pour makambo yo eza normal te tanga bengi pasteur na bango lobi non faut prier na minute faut to sa jeûne prière ayesi mundela na bi problème ezate mundela na ki mamba dekolanga mamna obeta ko so botu na Belgique boyoka bakindoki eza na poto eza na kindoki place boketika bana bosala attention kindoki eza na poto mutako sabino te après mba moko fi wana tanga monoko na bango abingi mama bona Afrique lobi mama tala mama banga abingi mama tala noko azando ki boye bakangi na mulangi awa to moni vraiment na kati ya mulangi mama banga silika lobi non eza lokuta ndeko na ngazando kite eza binzamza ne boke ko sambela nde balo bakende ko na ngazando ndeko na ngazando kite bandeko na mundela na kito mundela na kinda ba suivi de prière semaine mobimba ba kota mabonde na pasteur na ka ba prière to sala ba pasteur na biso oyo aba kota mabondeli une semaine fait na kota jeûne prière na bana bakenda na retraite bande kuna ba botiko distrait ngako s'il vous plaît. Oh zela pardon. Après mba moko ngana landa bino te bandoki. Après mba moko bakota mabondeli une semaine ko sambe la prière na prière bande kunanga prière une semaine na mabondeli. Après pasteur na banga lobi bon le quoi to sali jeûne prière boye tozo clôturer dimanche mais prière oya suka oyo loba nzambe nanga na sambe la kakufa mais soki nzambe nanga za bomo bokoyo ka sango bande kunanga dimanche wana suka na ba banda prière ko bondela lo sambo sa bande kunanga pasteur nanga bisa bizwa téléphone benga mama abino na benga na Afrique una tuna bango position eza ndenge ni bande kunanga fio na simba ka téléphone benga na Afrique boye noko na bango ya leki na mosabi eso kutu bio bengi talaka noko alala ka boye akufi alala ka akufi to ebita salika crise loko tika mort subite ba akufi ka mba moko ndeza bo kutu oketike na mort to oketike na mort parce que ça kokufa santé neza malonga te bande konanga na ebisu binoko makamna olobako bo tuna na Belgique boyo kalisanu loko na banga na eko kufa tano na banga kufi pasteur na bi Dieu merci nzamba zo lokumu nde soki ka ko wumela ki na makambu oyo soki ko wumela ko luka ki nzambe te na yo na bana bolinga bozala te après eko leka babenge na Kishasa pa tinda mbobo akunda na binga na mutinda mbongo te po bokunda noko parce que yem tabanda ko bimiranga akoma ki mari de nuit nanga na butu na olala ka bona la muki na moni mai na se eza normal te lelo nzambe nanga sali noko akufu bo banga na ki ko tinda mbongo pona kunda noko na tinda mbongo te mama banga lobi noko na yo lelo ovanda en Afrique okola awa lia ote akoma na potonda ke ko lia yo abi mama ndeni nga na balaka te ndeni na balaka te mobali ka babota ngana tikala kana mona tata na ibo trouver ngo za normal na sala noko nini problème nini mama banga mona ke mona nazo kosa siko na mboka na bango kuna na Kishasa na mboka na bango ba ya tribu na bango so mutakufa utaki mboka kufa ba bazonga ba ke kunde na mboka bande kuna nga bazonga na mboka ba ke kunda nani noko na bangwana koko makaba komina mama bango na bande kuna ye na ba cousine ba ke kunda noko na bona mboka donc ba komi mbala moko muto azaka nani lokwa ruwa na bango na kata mboka no domoni omona tolobaki nini tolobaki fallait pas osimba bana fallait osimba kaka ye yo komiti na niveau ko simba bana na nini tala ndeko ko kufa na mboka mupaya il fallait pas oyoka kiti mabanga ye juste kuma koko mama ya fia na ye juste abi do makambo oyo kingana zolo beza ya solo abi oui eza ya solo so tinda ka émission mais to tinda ka teke ko simba bana basaba angelo nzambe bana bako simba bango te ya kometi na niveau ko simba bana en plus muta protéger eza muto wana zalaki na balabala wana mundele wana bandeko na mama banga ya juste abi seke makambo mona banda ko bangeza ya solo abi nanga ma chérie pesa témoignage nga mona za preuve ali solo na ngai
pesa témoignage na poto kindokeza ndokaza na besoin te ya kouta azwa visa aza na besoin te ya kozwa passeport pona aya ko salo mabe pona ya ko meka yo. Donc ça veut dire que na yo kina ba témoignage ndi bozo pesa en plus na ba prière otozo sala o yaba minuit kokota ba 22h tout négligent c'est très important. Ba camarades vient pe baza ba camarades pe ya mabe baza soki za ki ndeko camarade nanga ona yeba ki ete mais na minute oyo tamusu naza ya kokufa na minute ya ba simba bana na ngai bala bandoki bazali na mindele na batu mwindu kindokeza makasi foto keba na bana bandeko nanga toke bana bana kindokeza makasi mutu mususu oluka salo mabe akoya muni akoki te akoma kosimba na bana. Voilà, merci beaucoup. Ndeko na biso komi Peniel Senga lobi mama kindokeza makasi partout na poto partout kindokezali. Il faut ko sala kaka attention yeba mutu nini ozotambola na ye yeba mutu nini ozolia na ye kindokeza partout makasi. Donc il faut faire très attention mama na ngai. Ndeko na biso Peniel Senga lobi bino musu bozo ya kokoma bozo ba kindokeza te kindokezali kindokeza faut sala attention en plus ba prière na biso tozo bondela o bandeko na ngai mutu ndenga azana nzamba mutu na mutu ndenga azawana ayebi mutu na mutu ndenga azawana ayebi ndenge nini zela pardon nde tozana mutu na mutu ayebi ndenge nini auta na famille na bango mutu na mutu ayebi ndenge nini azali parce que na mokili okopesa mutu confiance oyebi te mutu ozopesa confiance eza ndoki yo ketika bana yo wi na yo ketika bana ngai omona mutu mususu azoloba no makambo yo za na discernement te oyebi ndenge nini ozotambola te oza na discernement te ozomona ta musu nga makambo musu na sala o nzambe na ngai eza nini kindokezali tosala très attention bandeko na nga très attention faisons-nous attention s'il vous plaît. Kindokeza servona lobi na ngana yebisa bino bandeko na nga tosala très attention surtout na bana surtout na ba camarades surtout na abili kambo na lobako eza esoso boki na Belgique botuna muntu mususu omono boka te lisoyo ke muntu mususu na poto a sokola ake se retrouver na douche na Kinshasa. C'est pour dire que kindokeza jalousie eza mutema beza na kati soki pe ndeko wana ayebisa muninga te ketoko tona ba vie de prière ba prière ba direct ba téléphone bino boyo finga na bino nga kongola finga na ekaka ata bo fingi ngasi na yeko pesa histoire o ba pesinga bandeko nanga to sala très attention s'il vous plaît très attention kindokeza makasi on a plutôt kindokeza bota ndeko mwasi azolala kaka misu baza esala mela bango boyo finga kandi bozana etanga lati atiki bupe ata bo finga mena makambo eza solo mususu mona lali ka bwala muki akuti mai na sema lali na mobali te ezali mususu mona ozoluka libala ezoyati basi babalu sono ta ndeko na biso wana noko na banga comme c'est femme de nuit na butu comme c'est femme de nuit. Donc tata na bande ko yako loba na tata na munde na zolo bane tongo midi poko azolo bane tongo midi poko azali na discernement te azali na kibomoto te azoi bateske papa ndeti dangala na kibomoto nanga mutanga iko fonga nga miso singa makambo c'est important na ozongo na ndenga ba prière non ça ko ba ventir te bozo ka bande ko nanga. Donc ce n'est pas facile, faut bosser la très attention. Kindokeza makasi na poto okenda kotika bana na yo place ozo ketika bana oui nzambe mutabatela mutu bible lobi avanga na batelo yo fomi batela mama Solange liboka mama Solange dit mère la marula donc bossa la très attention poto eza mabe jalousie ezali kindokezali ezali muninga msusu aopeso conseil a tindo nzela mabe muninga msusu apeso conseil a ko protéger yo. Soki lelo bandeko na ngoli ba prière tozo sala o mike ba bo stratégie tozo sala o madiko na bon négligent ngote bon négligé ba prière wana te même si on va fatiguer bandeko na ngo ozika ta partage à pamba moi na nga lela te azo sakana il a la joie il pleure pas vous comprendre. Donc ndenga zana o lela te azo sakana ba prière otozo sala bandeko nanga otozo loba kende place bakanga libala na yo bakanga kobota na yo bakanga vi na yo
ndeko na kende ko fongola ba bantu kindoki za makasi bandeko na ngai surtout ba tata mwasi ba noko ba oncle o lokuta noko na yo bokola le poni alia o. Oui, bonjour. Hmm. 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 Merci chérie, le bas papa. Papa bandela papa, bandela oloba bandela. Na lobi boye. Oui. Ba oyo ba moni. Mwasi to mubali. Ba oyo ba moni. Libumu na yo, tunzoto na yo. Ezo déranger bango. Ba zappé. Ba zappé ba longo ba yate. Oui oui. Puisque yo koti pono yo ka conseil ozo pesa ba tu bien yi ba wana bazo kota. Pour ma finga. Merci papa. Pour ma finga. Est-ce que yo ozo ko finga bien ozo beta lisolo tozo pesa. Ba pesinga histoire papa nanga ba pesinga histoire na pesa. Ba histoire to beta ba pesinga. Siko ba bazo finga ngai ndena latina lata ndeni. Papa nanga. Ba ba ipo ba tanzo to nanga to ba ipo ba ko ba mnazo loba. Mama yo kama mna loba. Loba chéri papa, loba chéri, loba papa chéri, loba. Omoni conseil ongo na pesa o. Ba finga. Ba loba biso ka boy. Si papa. Continue likambo oyo conseil oyo ozoko pesa. Lifuta na yo ezepa nzambe. Amen papa. Yo kanisi muto azo tala yo atali libumu puisque nga na otanga ba message to batu bazo komana moko afingi yo ndoki. Yo zo finga muninga ni tozana asana preuve pa kangela ki yo ndoki. Ba jaloux ba koyanga noye. Yo oye na lisolo na yo. Ba pesi yo oso bete zali neti biso nyonso tu oso mettre biso en garde bokeba. Banda kwe pa itokendaka. Si. Pa itokotaka tokendaka kolia. Tututu. Ba misusu basali wana pe bazo bakindoke kimukolo. Oye bandeni. Oso sala makambu moko bazo comprendre que mais toi tu trouves ça normal. Si. Alors, ngana côté na lisolo oyo outi kobete la biso ezali olobi oso pesa tena conseil. Alors il faut omoni tomi prendre en charge na ba vie na biso. Tout à fait. Puisque mutu tute azali ya kokotisa na ndako. Tout à fait. Mutu nyonso tute azali ya kotindela elamba sapatu mbongo d'Afrique. Puisque na pekisi te mama na asi bozolanda nga bien nga na pekisi na nga mutu te kotindela noko no mbongo te kotindela intel mbongo te nazo koloba nde puisque bamakambo ekomosalama na mokili ya bato eza mabe te me biso nde mutu tozali mabe devant Dieu. Soki devant Nzambe tozalaki malamu, j'espère que Nzambe nako permettre te ke virus oyo coronavirus oyo eya kopoma bana na ye ba être humain na ye oyo atia na mokili. Alors soki Nzambe apermeta makambo nyonso apermeta liwa parce que l'homme azali mauvais devant Dieu. Tout à fait. Alors kindoki ezali esprit mutamona kindoki wana azate balansoir. Oui chérie. Ngai nakombola nga Alain papa Alain. Nakosa bapesi nga kindoki balansoir yo yebinga ndenge ozala te oyebinga puisque nalingi na nga oloba te tobando solola no mingi kala tobando sala balive no. Alors sikoyo ozomona
comment ala comme na makambo mabe boy eza nango ale oyo yebite eza nango magi oyo toyebite mais ezali siko esprit oyo ekoti kati na yo. Tout à fait. Tu sais pas zo mona yo mtozo sala ngo mais eza yo te siko ba komi ko travailler na kombo na yo kati na yo tozo mona ala comme esprit mabe magi comme esprit mabe. Alors il faut te faire attention. Kindoki Jistaka, mais mutu oyo apoyi na ye kindoki. Sali volonté na ye. Alors, nzambe pe aijistaka, puisque ngai mutali boso na banga na mukilo eza nzambe. Soki etika kosa être aimé lokola nga, na banga ote, puisque esprit wana yo za na mweza bepa na nga. Nazana nga ndoki te mais nde nazali awa na banga kaka nzambe puisque nzambe soka lobika nga lelo okulamuka to kolamuka te lelo ndenge ozana okokufa puisque eza pema na ye tofutela yango farceur te eza mokili na ye tofutela yango mpe farceur te. Alors lere ozobeta lisolo wana bato bazoloba okosi ozokosa bato bazolobani kasi pe komi kindoki te kindoki babi na okosa tango eza mwasa abomi mobali nde banzimi mais kasi nazo comprendre te pourquoi na lobino ba misusu akoti wana pona batala libumu na yo azalaki na ligne na Facebook azotala lera komi na live na yo na ebisi amoni yo alisiko akomutala pona nini na fingao bandeko na tato bakangi na kata mulangi na yo mutu ozofinga libumu ya mwana mwasa bato akoti azopesa conseil yo na tata na kata mulangi différence na yo mutu ozofinga merci eloko nango loba pe yango na différence nini ezali yoko ndika kindoki fo koma lokola tata wana oui oyaka kolala nièce na yo butu papa za suka lalika mama sa batala muki abota bana 4 mois na mwana na tata na ye abalaka te non ba commissaire Marie de nuit ko bima na église moi ba ngalobi ba binzambe bozo kende weza lokuta ba binzambe za lokuta papa na ba prière to sambela o er nyoso tongo midi poko eza lokuta. Donc c'est que pasteur na biso na pasteur wana ya boss TV pas pasteur à lokuta po azo bimisa ba vérité azo bimisa ba semence ba noko bazo sana ba famille bazo baby sa ba ne belé yango bazo beza lokuta za ngamba solo maki na lobani lo moko pasteur nyonso tote aza pasteur ya lokuta yo ozosala émission na o eskize ngai ya bandeko ko eskize nga mpona parole ozosala émission na o mama ngai nafingi te nalambe na bitido wana te nakola bongo te mutu nayebi te nakota kaka na bando finga na bando kritike non so na okritike na obengo na privé nayebi so mamangi prochainement oifuma mobulu ezala bo eza bongo wana mutu sikoyo ye moko ofanda ocomprendre te nasalaki erreur fan nanga moni koto wana ezalaki défaut ocomprendre eza sikoyo bongo. Alors pour les pasteurs te bazali baescro voilà totika eloko wana non ebiso eloko moko epai liloba nzambe ebimaka ya bosolo bato bazalaka ebele te mais esika bazoteya miracle yoko to visa yo ndenge za bakoye ebele ozozwa nationalité okosomba voiture okosala boye bato baye ebele mais epai bazoteya bino vie éternelle résurrection bokoya te mpona boyebi akuna bateya kaka bokontina likolo bolingi epai oyo bazoteya balobaka na bino boye mais besiko déjà bango wana. Et puis, conseil na opesa mutu nyonso tute azali ya kokende epa na ye zoto na yo mutu na yo asimbi. Merci beaucoup. Alongolo kaleso alali yo bope biso mibali okeyi surtout bino basi bosalaka moins faible okeyi bazoprielo mutu anasimbi yo na mutu oyebi nini azotika kati na mutu nao soki azali paster ya lokuta azali mutu ya baloge yango na nga na prie na ndako
nakende église ezali motema na nga. Amen. Église oyo tokendaka ba jour mosusu bien ba mercredi ou bien ba dimanche ezali tozokende ensemble biso nyonso mpe tokekutana to prier ensemble. Après topanzani tozongi mais vrai église ezali yo moko motema na yo. Merci. Lelo oyo bakokanga yo ndoki. Mama bazofinga yo mpona biyema na yo. Mpona biyema na nga me bango basa bantu bapumbwa na butu nde baza papa so oyebi te bakoma sikoyo elo na place ya kofinga pourquoi pas okopesa conseil. Eloko ofinga muntu pesa muntu conseil te ndenge ozopresente émission boye ozoa monde atier ezotala papa nga kutu nazala nga nti mafinga na nga solo te se kote lemba papa nga nayebi na nga yo yaka wana na koti nazoloba na nga na bato ke kofinga eza na ntina te lande mission soko omoni okoti mpona kofinga bima na yo sape na yo émission ngo to eza bongo yo ozopesa no conseil oyo alingi no oyoka te etali ye Nzambe asala biso atia biso matoi mpona koyoka atia biso miso mpona komona atia tout à fait papa oyo amoni ke libumu ezosala bien te abimeke na ye nga oloba na nga kaka napia na nga kaka bolanda libumu na ngai te. Ah oui, merci na intervention papa. Nzambe apambolo makasi. Toza na ba prière na butu na Bostra TV ba 01 faut kota esa moi ba prière na e bona ba prière ndezana ezotumba ba famille bandoke ba famille ona nyonso ya poto ba kozwa biso te ba prière na ezosala mama minene yango moto omona ba na Facebook ba zoya kofinga bandoki te mama ngande na za awa papa na nga bazala bandoki te to bandoki te na libota na biso ngai pe nde nazali awa nasala na nga mutu mabeto na lali na lamuki na tongo na procès na lati neke ngofunda mutu na procès tiko esika botutu to na vie na ye assez suffisant ya na nga zera papa zera allô on va intervenir loba ya loba merci mutalinga intervenir boyoka tozoyoka loba mama allô voilà dans le monde entier les cambonga la bando lo bezanini tozo lo bakie boziana pardon ngata bo finga bino ngazanga tima finga mama esa na ngwe loko te ekotaka na ngwe bimi na ngo nganga tima finga ba finga trop na vie na koma na kasini na nzaka. Donc ngabula na ba message ngana zo na ngona munoko botala biema na ngate botala nga mututé bolanda o ba message bazo pesa nga pona ko pesa bino ba allo oui tozo ka mama bolanda na bino te bovanda ka zo bovandi mutazo sala makamula yo kana ko finga lipo sali nini bafinga finga mama lo mama tozo ka lipo masala ba esala grani bo mama de zo sote bino ba mi tu mama baba ndezana nduta te magala na soni eza soni mutesa bino lo mama lo ma conseil ngo mimi na bino mimi na bino ke mo na ko finga mo ta ni la soni o magila bala swali si magila bala swali ngala bango différence yana Santini kala batoko tevandi. Babo ya basambo. Ndio na kostanta mtala ya bio. Ndio mtesa bino mwaso wote ndeko ndio itali ngumu. Mwaso ni ngumu te. Sio mwana mwenye pesa kwa sababu bengi na privé kwa kwa maboy. Si. Hapa sababu ba numero privé kwa kene to kwa hii. Baroya. Ndio mwanzo wana posta yangu. Tumo yanga noa. Waya jalo. Voilà. Sio. Faux profil. Bayanga noe. Bancho bandoki bajabolos.
Ok, problème te. Voilà bana monde entier ngata bo fingi. Ata bo lobi na zaka wana pona bino. Le comme tolo ba kindokeza makasi. Moi si ko pesa ka nzoto pas n'importe qui te. Vous comprendre. Moi si ko la lokola, moi ça la lokola nani te. Ata bo finga, ata bo tongi, ata bo lobinga ba message ba pesa ngana ko yo pesa. Ana oloba. Non yo pesa na loba message à lelo ezala ki ke bandeko na ki ndokeza partout mobali nyonso amubala opesa nzoto te moi sino so na mosa opesa nzoto te ngata na lati na nga bobo fingi nga nana CV na nga kitoko nana CV na nga malamu oui nana CV na nga bien CV na nga kitoko makasi ata bo fingi nga jula la perle ne kila Maserati na nu diamant noir enzuzi sio na ya Chantal Matomina ata bo finga na tiki libumpole mama na bota na bota na bimisa makili na bota na césarienne te na poussa pousser madame na poussa boyoki ata bo finga libumu na bota na za mama mwana na bota na yoka soni po anini na lata na ngaboy na banda ko lata boy apisi la mwana timta somela na ni mobali na ngai oui tokende na inde na magasin na Nike ye mokabi bébé okitoko pona ya bimisa mwana ba yebi papa mwana amta sombela ngilambo ko boye asiplanela lata boye dérange ayete do ba belle sœur na ba famille na ba yebi na lata boye ba semiki na ba yebi na lata boye siko bino ba tonya pesa no message bo fina na kwani ngana zolo bakaka basi bo pesa kanto pas n'importe qui te kindokeza makasi mutu msozo pesa nzoto aza envoyé du diable ta msozo uta na nzela ta msozo uta na internet ta msozo uta na famille na yo pesa no conseil nga conseil na pesa bino ka bo kanga bo pesa n'importe qui te oui c'est ça pourquoi tu na babioni message à lelo ezala ki ba pesi ngai bandeko nanga eza message o kindokeza makasi o fiana lobby o télécommande. Tiens bébé message ezalaki boyoka nde onga nazo loba botala nzoto nanga te botala ngai te boyoka eza lokola pasteur omoni naza oka pasteur Moïse Mbiye omoni pasteur Moïse Mbiye ndenge aza wana pasteur Moïse Mbiye Eliane ata amata kita bamba na mabele Eliane okimise ba client te okimise ba ndimite eza lokola bino ba mina na Facebook ba obulino subolanda magi la balançoire la diemba de la presse qu'on a diemba na la balançoire ngange mapena yembelanga libuma bomo na ngoso botalinga ba photo na kala na lelo na deux personnes différentes na uta ko bota na mona kazi oui libuma na feza la boye na za boye ilamba mutasombela nga mobali na ngai ye mutasombela ngelamba oyo donc ndina lata bongo dérange ayete siko bino nde boya boyo fu bolanda message nga na opesa bolanda tema mna oloba bolanda tema ndina lati na kwa Moïse Mbiye ata na bini nzemba na kwa Mike Kalamba na kwa Moïse Mbiye ata na bini nzemba fali ata na Zarina fali ata na kangami na soki na kingani naza Moïse Mbiye na Mike Kalamba ata bo fingi ata bo Eliane ndinga zana akita na sia bamba na tina sena mabele Eliane olongole Moïse Mbiye taza Moïse Mbiye akufa Moïse Mbiye ngape na bongo donc ngani naza boeko ata bo koti bo fingi bo kolanda ka message na zana ngona opesa nana ngami parfaite nana ngami placé te mais message na zana ngolelo ezaki ndokeza na vie bébé va là-bas chérie va là-bas mon cœur il a encore insulté ta maman le ventre c'est à cause de toi que j'ai accouché non tiens tiens bébé ngata bo finga libuma ta bo finga ndi mama na bota mwana ngaza wana na bota bo misu ba bota te mabumu poa ekoya na se bo moni nga ekoya te na okajango ka bo kata ndi ba abdo voilà bon landa onga na loba mi ba abdo na zo sala ya minene allô bébé allô oui on va intervenir oui toi comme tu as intervenir la diemba de la presse congolaise bien mangati faut beaucoup oui maman toyoka mbote na batu nyonso tu bazolanda nga magila balançoire na minute oyo na monde entier nalingi na intervenir na tout d'abord par rapport ya lisolo vraiment lisolo esalinga pasi makasi parce que omoni de nos jours quand nde balobaka toyebani bilongi me toyebani mitema te kindoki ya pasi ya grave eza kindoki ezaka na niveau ya famille parce que otala aire moko boye omonake moto aza ndoki mozo oblige fo kanga misu parce que aza ndeko na yo aza ndoki mozo oblige fo sala kaka parce que c'est ta famille que tu ne peux rien et là on osenga na bato eza kaka ke totikaka aire mo mwa distraction ntango omoni ke likambo oyo na omona ngo eza clair te que vraiment ça ne va pas so omoni ke na nzela ya normal boye moyo olandela ngo eza te ata na nzela molimo okoti na ba prière parce que lelo
comment on a bakindo mususu kote za nango base nango pour éviter tant ça on ka basé na jalousie tant ça on ka sentiment na eka na kindoki kana monde bakindo ke monde ba vivara donc kaka pour donc vraiment il faut faire très attention en plus ceux qui révélation mo bimito problème mo déjà unique non va prévenir biso faut que na compte nango ba bi solo za lo kutanga na okosa mama yo za ka témoin te masolo tango yaka o za ka témoin te naza témoin eza lisolo lokuta te eza makambo ya solo ezopesa pasi omoni soki vraiment moto akofanda lobiki eza makambo ya lokuta nga na kokabwa lelo bato bazovivre pire ke oyo ete eloko te omoni bato bazovivre pire ke oyo bazali omoni bato bazovivre pire ke oyo bazali donc ekokoza kutu likambo ya lokuta te bango mo bayebi oza lisola lokuta te lisola lokuta oya na tele oyo ofanda oyo olobelango pourquoi omoni mpona nini wana ezalaki mwa intervention nanga en tout cas bandeko na biso ole tofanda tokotala baduti eza likambo ya lokuta eza boye toza kututa na biso otala parce que bato mosusu tani na otolo bazovivre pire ke o wana talaki par hasard likambo ndenge eyelaka nga boye eza pepre lisolo nde mwana mwasi azobeta te qu'est-ce qu'il faut faire yango nakota soit na baprière soit nasa quelque chose mpona likambo oyo esukelanga mabe te ta mosusu na vie oleta mosusu tomona ngo kaka ke non lokuta boye na boye et tout omoni wana ezalaki intervention na ngai nalingi nabakisa lisusu mwa moke par rapport a bandeko na biso bazolobela mpona makambo ya bima na yo moko mpe omoni nde toza boye olobela sujet oyo eza très important oyo lelo tokosa semblant bakozwa 10 familles ta mosusu ata mwa 5 familles donc 4 familles bakoki se retrouver na situation oyo donc pour dire que makambo oloba eza mpe important habillement na yo soki choqué bato mosusu la moindre des choses bandeko na ngai puisque bino oza na no bien koleka ye moto atiki libulu komela ye na privé ozo comprendre komela na privé kende onanga mwasi omoni makambo oloba eza important mais ozopala na te na habillement na yo la moindre des choses ozoya mpo solola biso makambo ya boye lataka bien keboke na ondeti na ndenge ya critique ozo comprendre yo mpe kozwango mpe mabe te soki nde baoloba bongo ezaka bandeko no moto aza na opinion na ye moto mosusu alingaka soki ozoteya ozolingi kotekele mita te il faut lata cravate ozo comprendre mais sikoyo ezala na bato mosusu bazala na bango ata otekela noyo mikate nolati no kilote etali ete pofiki mikate etekama ozo comprendre donc eza lokwa neti ngai personnellement eza teke mpo na mwana mwasi non nga ozala bongo teke mpa nange ezango egale eza omona mpe kalokwa nde na omokela elongi no wana mpo sipi yango te eza de la même manière nde na omona libumu nao nga oyo na oyo eza lisolo ozobeta naota part na nga naota na intérêt na nga na kati ya lisolo wana point barre le reste en tout cas etali ngai te omoni biso bakongolais mo tolinga kosala mwa attention mwa moke na makambo mosusu boye na boye c'est vrai bato mosusu balingaka bango ndenge wana te alingi teka mona libumu kasi abimi na ye te bo bakangi bango na makasi bakota te babima te bakadesio nango motu oyo omona okoma wana ntango mosusu aza kose retrouve nango na famille na ye mais sikoyo ye moko aza du genre que so moto aexplike likambo il faut lata cravate mais ndenge omona sikoyo libumu nao ezokoa oyeye ocomprendre alingi siko ozala logique mais bamesana nango po baokende nango ka boye bamesana nango des choses eza ntango mosu akomelo na privé ozokomprendre parce que boye eza na koambrouye na yo moko moto obetela bango lisolo parce que okomi ntango mosusu olata na commentaire oyo osala boye tosunga na biso tosusu wana besoin aide bandeko na nga vrai chéri magila balansoir mwasa bwaka bassin ayina produit wumela petite donc continuez mosala kitoko mama na Bradison bisous. Voilà, merci beaucoup. Na yesusu. Bah, merci beaucoup na compliment. Voilà dans le monde entier, l'isolo weze sala qui passe penza pour comprendre que kindokeza makasi. Donc ngabo mesana ngana ndo nazala ka boyi. Bo bando kota ka bando finga kaka do antiba ma finga e kota ebimi awa. Opena ba pena ke kota ebimi a mete mana lingi bino ndo bino ka ba masolo ka. Bo kota ka boya kaka. Bonus ba finga na ba finga tena lingi bino lo va bino fort ba trop de love pour vous donc biso na monde kenda nonka bo ezana misu ba olinga yo ezana misu ba finga yo ezana misu ba boya yo na ba famille na so kutoza bongo mususu mona ayina yo sala eleo te na kata famille aboya yo yango nazo ba kibandeko nanga bo finga bonzima boboya tokokende kabo lobi suno ya so message ba pesinga histoire na ye na okota bo comprendre libumu oyo na ochobota na mwana kazi donc na ochobota mamati bo finga libumu na omona mwana nga lobi avenir na nga lobi wa kusela ngai voilà
lisolo pende ezalaki lelo naokataka te naoclôturer bandeko nanga bopartage. Oui, bonsoir, intervenir. Oui, bonsoir. Wana sepeli na lolengo na ofisa émission. Mais na le vélo mo boy. Comment on va dire ma prière mokeli za la raté. Nous se zaka prière donc on va prier na rondima et que de kosala ba effet. Amen. Bona mangamba kindo kibo lobeli. Eza vraiment solo. Donc on a la prudence même na ba famille na biso, même na ba camarades, même na ba connaissances. Tout à fait. Paola Lopez. Alors, faut toujours cas prudent. Même pour la bande à la biche, on lobby, faut qu'on a maillé la canne à plana. Donc, au plus, notre lit à bien. Mais pour la liboumou, on a besoin de la liboumou. Pour se déranger la montée. Parce que le baba, on peut pas dire d'accord. Parce qu'on va aller à hauteur, à biche, mais on va la tibou. Ngana tei na ngate za message ba pesa ngana yo pesa. Omoto to lo pesa mutu conseil eza pe conseil. Conseil eza ka to fongola bibi oyo zo sala na peso te. Eza pe na mutu shuka ndongo lo bi on ko prier na 0R. E ko pesa pe makasi na 0R pe aluka prier wana sambeza ko te. Donc oyo to zo sala na zo te ya pe. Zo pesa conseil mais conseil wana pe ko ide ba tu susu. Mais ma peine a dit son dégâts, ozo commenter ozo pesa muninga conseil na ndenge moko ya sima ozo lingo publier ngona ko muzinyo ta mona ngona ndenge biso ba congolais to sala ba erreur to moni muninga na erreur benga ndenge bibelo benga na pembeni corriger na pembeni lokwa toza batu esika pembeni omona peut-être réaction ko sala ndenge moko tena oya lobby yango mbala moko na publication. Mais pour nga na sepeli na nga mama François na moi kitoko tala ka ta efanda olandana te bana ba fan na o to na o mingi ba gros bisous na bébé François on est là. Merci beaucoup. Voilà moni wa bengi o yana bisa liboso Elena Kembi c'est ma grande sœur yana bisa liboso penza ya famille. Je lui dois beaucoup du respect. Donc ndazana ba moni nga place na koleli ba moni nga place na botami alongola nga nie ma grande sœur Elena Kembi, grande sœur na liboso yaya nanga. Donc si na lati boyeko, donc akotika pa loba. Donc ba moninga place na koli, place na bota, balongo nga ba nye, balongo nga ba koko, o balba na portugais. Emi amana mir mama ivelia, kiligwa poko tempo. Boyoki, bolandela te nanga te Paola Lopez, bolandela te nanga te Ramsi ya Gayar. Bolandela te nanga te bolanda o ngona opesa. Na lala ki nanga ba benga pona message pona baki te. Na kota na page na nous te lo na kota na page nanga. Donc bolanda ela te linanga te bolanda oyo nga nazo bimisa na munoko. Brad azo lelate, Brad azo sakana na olinga na rappela ngo parce que mingi ba ko comme a moi nazo lelate. Brad asakana bongo aganga kazo lo ba même temps sakana o lelate. Voilà bande konanga message lelo ezaki wana. Et sali pas inde kona biso wana ba commissaire mari de nuit. Non kona ba commissaire mari de nuit na butu. Yango tozo ba libando la mukeza akate, libonde la munene za akate. Kama mabonde la mikenge tozo kota o bande konanga. Omoni ndeko na msa uchi oloba. Public elingaka pardon so bazo te yo okende poto okozwa visa nzamba ko pambola yo okobala okobota public elinga bongo bomona l'église na bate bele ba otonda mais public elinga te mabonde lingo tata mo samna kanga yo noko na bina kanga yo foko bondela elevation ezoya tika masumu mibala batu bozwa te botika kolongola bazemi botika ko tromper public wana oya te ndetinga ba okima nga boya te parce que ngapa nga bondo zwa ka ba message yo ndeti nga message na nga lelo ke kindo kezali tiens va là-bas va jouer là-bas j'arrive ok bébé. Donc message na nga lelo ezali ke boltala kolate lingati boltala ngande na zati boloka onga na zobimisa na munoko ndeko wana mwasi ba komisa mari de nuit ba noko na bango leke mama bango ameki ya kokite taye kokoma na bana menzambe ka protéger bana place to ke kotika bana faut to sala attention mutu mso ke tika bana ba nourrir to tika bana to yebite ba ndeko nanga mibalo to zola na bango to yebite ozwaka nzoto fongoli ozima kolope c'est un msu ndoki ba ndeko nanga to yebate to sala très attention bolinga kate ba critique na bien non c'est plan nango. Allô
Eh, fille, ça émission Gaï, papa. Na lobi boye fi wana noko na banga komisa e mari de no banze mission na simna na retard ya to bandai déjà fi wana noko na baona Afrika na mboka komisa e mari de nuit akoma ko bimela ye ko lala na buto ala mkana tongo bazo sutuka makamwa ya balo bango mingi te ba yokela yango soni mais yo kisoni taye ko pesa nga message yango na loba a tout à l'heure mutu nyoso zo pesa a mutu nyoso pesa nzoto te mutu nyoso mutu bimana ete. Na normal te na ndenge esprit ya yaka na butu na ndenge esprit pap so lingo intervenir ou bien ozongi ces mission tant émission ici la potali parce que na na clôturer déjà lingo intervenir si quand on va intervenir, on que émission bien te intervenir il faut yo kana émission bien. Peut-être continue à retard, on a dit que kindokeza makasi pourquoi parce que ndeko na biso a mwasi abota bana 4 mois na mona tata na ye abala bibali babala kaete babota ke kaka bana alors que noko na bango akanga na butu na ndenga kindoki. Yanga pesi témoignage na ye awa noko ngauti ko kufa. Comment il faut prier? C'est comme il faut prier délivrance à ça là. Papa, naza en direct pardon. Distraction. Azo bien na pour ba mission na clôturer déjà. Faut que mission bande so continue na simolobi. Voilà bande konangai likamka na ngela lo bayango wana s'il vous plaît. Mobile nyo so mobile opesa nzoto te. Moi si nyo so moi sa ko pesa nzoto te. Tango zo. Allô? Voilà dans le monde entier mobile nous sommes mobile au pesa nzoto te moi so pesa nzoto te to kangama na ba prière bande konangai to kangama na mabondeli ba prière amuke zate fiona lo bina bisa bino bande konanga mabondeli amuke zate mabondela munene zate yeza grâce na nzambe ka eloko esungi ba mabondeli wa mike wa asambela na ba direct wana omona akoti na direct mobile na camarade na benga ya ka prière bandito kota ya kota 22h omona koti malema kanda zo kota wana ebene ko sambela ka ba bongo mais lelo au jour d'aujourd'hui Dieu merci azo mobile na ye abota mwana ya 5e ba mobile na ye wana andima ye avandi na ye azu bana na ye nyonso 5 bana na ye 4 abota mwana tata na ye mobali wana ndima ye abala ye bazanda kumoko le na bana na ye ça fait déjà 3 ans azo supporter bana na 4 wana oya bota pour dire que eloko oh soki yozo mona loko komi na suka ke ngabe na komi na bana misato bana 4 na akozwa nga te ozana muto nzamba ko tindelo akozwa ya ko supporter na bana wana akobala yo ko vanda. Allô? Voilà bande konanga pour dire que ata yo mono komi na suka ngape ndi na sa nzambe na ngana boti mwana papa na ye na kozwa ngai ba otozo vivre na vie muso eza ba réalité ta muso kana ki ngote ba kanga quelque part yo yebite kaka ba mabonde yo tozo sala on a utolo ba tout à l'heure que biso peuple to linga kanzamba ko pambola yo okozwa visa okokende poto okobala okobota sans ko briser ba lien ça ko kata ba lien ça ko telemna ba mari de nuit ça ko telemna na nga parfaitité ndebo moninga a na nga parfait na pela ba défaut nanga mais nazo pesa ka témoignage ndeko na biso ko apesinga histoire na ye mingi bazo kanteza solo pour vous dire que kaka ba prière mike oyo to kota ya ba 22h ba 01 nde sungiye nde zisio délivrance le noko na banga kufa na mboka wana tant on na banga kufi ba ndeko nanga a umela te un après comme neka ko sela nzamba boya ki ne mamba mibali abinga na ko bala na ngali susu te na bana nga 4 mwana tata na ye avandi na iba ndeko nanga akomanika olanda kama mabondo lazo ke lelo akoma azo mobali 3 ans yangoyo mobali babotane mwana moko mobali wana okonzima te kaza papa bana wana te so ba yebisio te pour dire que nzambe nda za sika bakanga soki moi fongoli muta okanga zalite soki afongoli pardon soki akangi muta fongola zalite pour dire que nzamba aza akoko sala eloko mo muta mukila osala te donc so komi na suka lobiki nganzambe na suka ndenge nini na bana oyo na kozwa ngai mwana moko ça veut rien dire oza na place musuba kanga yo avoluka libala avoluka kobota foko luka no ko briser ba lien wana ko kata ba lien wana
ozomona omona ka vana mobile simbi te mobile akei mobile mso ya botu akei mama nanga soko na bana déjà 4 5 mwana tata na ye faut ko kota na mabonde lieza sous normalité bomoni ndeko wana bomoni mutu mususu Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre mutu mususu ko na vie na yo ko lobelo likamo zo mona on désire ba aventure maintenant musu nzamba koti kati na ye aye ko lobela yo pa fongolo misu okota na vie ya mabonde li ndenge ndeko wana yaki ko comprendre que bakangaki nga place moko mutu akangaki nani noko na bango leka mama na ye na mboka na bango soko kufi bakenda ko kundo na tribu na bango tant bakoma na tribu wana place nde pena ba vérité bimaki mkoko la bakomi kosilika bi pona nini okende ko toucher bana kingani falo toucher kaka ye moko to tinde kaka yo mission na nzoto na ye yo ke ko toucher pona nini fallait po toucher bana te omoni nenga toucher ki bana wana eza lokola donc eza ki terrible il fallait pas à toucher bana tant qu'à toucher bana misana na yemba mo etelemi nande ko na yo to bi ba camarade ya malamu baza ba camarade mabe baza kaka camarade na kaka ye ko sola na lobi wana bato ba kota na ibandité yo no zonga ni solo pour comprendre pour mingi ba baza lokuta menga na mingi baza na masolo na bande ko nga olala na to zo lota oboti bana 5 6 mena bo mozo bota te okolala olati voile OK bala mena bo mozo bala te ozo comprendre mingi masolo na baza na ngome ba koka koloba te ndeko nanga pour pesa histoire no zo banga bako seka yo bako tonga yo mendeko na biso ayo kisoni te atali la te nanga te atali ngani na zate abi botika na pesa histoire nanga na fongola bana monde misu na fongola bana ya dada kwa bana tiens bébé alobi nanga penza ya dada gwa bana alobi nanga abi mama natana ngako elate note na mun bat ba finga yo jour wana tango lataki ensemble na ya veste na kilote na veste natana ngako tu wana te na bi pardon tika ngana pesa ndeko nga témoignage wana natana ngako mbona ite na bika na Belgique abitika na pesa ndeko nga témoignage oyo komelinga na vie na yebisa ndeko nga afongola bana mono te misu aloba na bango ke kindoki zali en plus ba prière to sala ka mike oya ba 22h oya ba minute kota en ligne wana eza ba prière makasi bandeko na ngeza ya ba ventirité yango mute sunganga yango mute no soki yango pete soki ndeko na pa ko ba prière wana pete maintenant musulo na ebite place na za mais nazo continuer ka ko bota mwana tata na ye mais nazo continuer ka ko bota alors qu'il nazaki fermer place moko ona yeba kite yo za wana ozo landela te nanga ozo finganga na yeko pesa conseil te mais na yeko yebisa bino bandeko na ngai ki to photo luka mabondeli no fingi na ngai na tikili bimu polele o fingi na ngai na za boy mais yeba ki na poko bandeko na ngata ngo bostre ko banda na ko tsama bolongo na ngana se mama na banzi ko sambela na za boyte oui na côté ma bolongo na sena nga parfaitité Belusha Martini motema Juvenal Kibala nga belle sœur nga donc to fini na ngai mais yeba ki na zéro ata ko beta awa na côté ma bolongo na nga na sende na lela mabondeli papa mwana nga ye bien andimate ke muto atelema na internet atika nzoto ko ena muto assemblera deux personnes différentes oui na yebi place na uta nga na musaka ta mbunza poison donc pas na biso comme ça banzoko ba sakata banchor bambunza banchoro susu bato bandundo bakisi na yebi place na uta na sala ko ba aventure te ngata ko bondela na bondela ka penza bondi mateke mutalati tenio ba bondela pour vous dire que bandeko na nga photo telema na mabondeli boyo finga bino eza problème te yango moni ke mutu mususu oke na niveau obota bana 5 bana 6 mwana tata na ozo trouver eza normal te bandeko na nga ndeko na lo baby na lala kabu na lo mkabu na moni mai na si nazo kompote mai ezo uta wapi nalali na mobali te natika via mobali na bi nena kuna bana nga 4 boy na bana nga lisusu te na mbote na nga suta vana bukola bana nga ndoki wata tata leki na biso na bakap noko na nga na ndoka comme ça ma femme de nuit na butu makambo ndeko na nga eza na batebele baza na ba vie wana ozola lota mais ba yo peso histoire te nga nzamba bikisinga leo nazo mobali na nga na komana bana nga misatu na komana bana nga 5 mwana tata na ye bango 5 melelo mobali na nga na zwanga na bana na nga abokola bana nga akendaka musala yezo ila nga fiche de paie pona nina kota ki na nzela bonzambe abi yebisa bana monde entier ba négliger ba prière wana te
ba négligé ba prière wana te ya ba ligne tokota ka wana ezo sunga ba mabota ba négligé ngata mukete wana message na opesa bino kaka so bolambela te nanga boyo kama mna lo bate etali bino etali bino binga na yeba ko sambela te na yeba kana ko sambela te na yeba kango te de camarade nanga ka benga bina yaya na yo beta kamana na so na bitala botala bina yaya zana ba prière mo tokota kan ligne chaque 22h yaka kokota ato yebi ko sambela te nzimaka amen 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 ti petit à petit oyeba ko bondela nzamba osunga yo sa pasteur na biso kota mabondeli ndende kwa na kota mabonde tanga kota mabonde ndaka ko trouver que noko na ba mutakanga e ma bonde une semaine ba prix na ozonga lisolo ka parce que ba muso ba koti retard ma bonde une semaine à jeune prière bande ko nga melaka te ya pamba na pokwa akoti na bala ma bonde dimanche na suka ba benga na kisasa bwenye na banga kufa fallait ba kunde na Kinshasa ba kunde ba ke kunde siko na tribune na ba mboka kuna bande ko nga tombo yene ko na banga ni ba njugo nga bibo yene epona nini fe ba kunde kaka kuna bite auti ko kufa futo kunde na kata mboka. Pour vous dire que tous na ba famille ba bantu qui ndokeza partout ndokeza na besoin ko zo visa te ndokeza na besoin ko zo passeport te ndoki po zo visa zo passeport azana besoin te to ba pe banzela tozo tambola mibali tozo bima na bango basi tozo bima na bango mutu nyoso amuta ko pesa nzoto te mutu nyoso amuta ko lala na yete bande konanga mususu baza m'envoyer du diable bozo comprendre wana kama mna yebisa bino ndende kwa na yebisa na maloba na bango penza na za parfait mais nzamba bikisanga lelo nzamba za capable ya ko restaurer libala na yo place mobile na wazali mama ndeko nanga mo libalo eza yo waza mobile na yo ya vi mama oko swana te oko bunda te mo comprendre pena ki o penda za ki pena mobile na ngai nanda ko zona bana wana mzima te lelo ndeko na biso akomi na bana 5 mwana tata na ye mais mobalo azui lelo bazo vanda na ye eza mobalo azoboko la bana na ye nyoso 4 wa buta tata libanda omoni mais soka zaki na kibonzambe te soki pa yeba kite lelo alinga continuer ka ko bota aboti sumo na 5e aboti sumo na 6e aboti sumo po baza bana 6 papa 6 bana 7 papa 7 mais faut ko luka ko yeba faut ko sambela bandeko na ko buka mabolongo na se ko prier to za na ba lien ba famille mususu ba bala kate ba famille mususu ba bota kate mususu kozwa mbongo mwana zate ko bala te faut ko telema na vie ba prier bandeko na nga o message ndeko na nga pesa na pesa bino yango so ko finga libumu na ngai ezaka bino so bo finga ngai na naturel bo moni na naturel na tobola na ngate na tsana ngeloko te na basalisa nga ba fuenge te na salisa nga mabele te kande na zabo naturel na yo pesa bino message bana monde entier bon continuer ko s'abonner na page na nga Balanchou Magila Balançois la diemba de la presse faute na ngate yangiama Balançois ndenga nde makambo donc na sepeli ba onos balinganga ba dédicace nge banda bo partager voilà monsieur comme mon amour tu as un très bon ventre. Merci beaucoup chérie, c'est très gentil. Voilà dans le monde entier, bah compliment la bino, merci beaucoup. Voilà, on a ba dédicace na sepe na bino makasi nga ba onos ba finganga, ba onos bo finganga, ba onos bo linganga tenga pe na lingi bino ka bongo. Bo s'abonner la page nanga, ba histoire na update, eza ba histoire vraie. Na fondara te na nous témoin, Julia témoin. Ya na biso to benga yele ni kembi témoin, le na kembi témoin, je dis tu sais bo témoin. Na vanda pe mo ba benga pisinga histoire. Dans nos appels pas dans nous diamant noir bo s'abonner na page dans nous diamant noir bo s'abonner pe na page nanga Balanchou Magila Balançois bonos balinga ngai je suis là de retour en force avec force Magila Balançois en os et en chair en chair et en os donc bonos balandi ngai ba merci na bino ba bebe na ngai naza toujours wana ba ozo continuer ko finga bo finga na bino ba obo ka message nango na pesi bino pour dire que bolanda vie ya mabondeli mabonde to sala kan ligne de kona biso le sauver et sauver mususu aswa ki rendez-vous ba ke basali jeune prière une semaine. Voilà, merci à vous je dis c'est beau, je dis je suis en direct. Voilà, merci beaucoup na Judith Yanzambe na kati temple maman na Suleiman et Aïcha Amira pa bakisama mwana ntuka merci na yo Judith Yanzambe na kati temple maman na Suleiman et Aïcha
merci beaucoup à toi. Merci Elena Kiembi, ma grande sœur propre, autobenga siko. Voilà pe ba yana nga ba moni na place na kolela. Ba moni na place na bota ba longo na ba couche ba longo na ba kaka ba kokolo to ba na portugais. Miage manage, hein? Bien. Ba moni na place na kolela na ba grande sœur na nga Judith Sebo, Judith Yanzambe, Elena Kiembi ba grande sœur na ngai, ba moni na place na kolela. Donc ma mino na sala na internet kana za besoin na ngo moto na nga. Na za nga hypocrite. Donc merci beaucoup à toi ma grande sœur propre na 4 septembre Judith Yanzambe Elena Kiembi. Merci beaucoup à toi Jules la Perle na 4 Autriche maman na Mercia. Jules la Perle na 4 Autriche maman na Mercia. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup na Niki la Maserati bientôt de retour. Niki la Maserati, la copine de quelqu'un Niki la Maserati. Bientôt de retour calamité bomo na ya ozongela Nanou Diamant Noir la patronne Nanou Diamant Noir la copine de Magui la ba copine na ngana Nanou Diamant Noir bata média Nanou Diamant Noir Niki la Maserati Jules la Perle ba copine na média so que yindi la média na yo popola bango misatwana. Voilà, hors média Nzouzi Sio na la copine de Magui la balance copine na depuis ba lubango ba loanda to né ensemble Nzouzi Sio na Maria motema papa Léon na kata Grenoble on a bien ma copine, on va manger na colle là. Donc, dès dans l'internet, on depuis dans un équipe moto. Donc, différence c'est ça, toujours la même personne. Donc, nous ici on a Maria, na Katia Grenoble, ma copine privée, Laetitia Mokango, maman na Keiton Jojo, na Katia Afrique au courant monter ma belle homme Jordan, Laetitia Mokango, Laetitia Ouseni Faila, la petite sœur de Paola, Paola Ouseni. Nakati ya Kokoro Motema Jordan Bello. Merci à toi Natacha Lotanga, merci à toi Bambote Belé à toi. Namisu na bois quitté. Juif afin des juifs noirs, bébé. Afin des juifs noirs, tu bien na chéri boni afin des juifs noirs. Baluka ba kabola. Botika mambo kabola bato. Biso to zala ba leçon pétété. Tango muna mutazana mutu obule ke ba beta ke lokote wana ba viena nga afin des juifs noirs. Joe Flesh ba vie na nga penza ya masolo na kati ya media ba dino image ba place nga na banda Didier Masuki wana ba vie na nga na otanga ba bebe na nga na bango ba yaka mabe ba bebe na nga penza media afin des juifs noirs Joe Flesh et dino image Didier Masuki na kati ya Swiss wana ba vie na nga kati ya media ba muna magita na ole ba masango bango wana donc o peta saka liba me ko meka to kota te no kanga kaka beko ha ba ba mam na loba. Donc, apparence n'a qui moto deux personnes différentes, attention. Bon, il y a un krakabe qu'on a bé, au côté de CV Cano. Voilà, merci beaucoup Nabino. Nani sou na bois quitté Mambo Galaxy na Katia Mambo Galaxy bientôt de retour. Brigitte Iteka na beku no boka binote pour la tibo to kato bebana. Boza na boka na binote. Voilà, donc na no boka binote pour etala ka bobenga. O sali so voilà donc na tibo no pandi no boka binote. Donc Magui la balançoire de retour. Bon s'abonner na page na nga Magui la balançoire la diemba de la presse congolaise. On va continuer ko finga. Bon finga nazaka na bino na nous diamano à la patrona. Nazaka na bino Magui la balançoire. Bon ya dada ngwabana. Ya Willy Moucheni l'ingratitude condamnable. Ya Willy Moucheni 00243. Bon ya ba samba vena nga na kata Dijon. Beko na bekaka abombekate ya Willy Moucheni yo yebi ya Willy Moucheni Patrick Malwa Vengi vient nga bambote bele ya dada ngwa bana ona ba vient nga ya dada ngwa bana ba vient nga ona na créa ba vient nga ya dada ngwa bana ya Willy Moucheni Patrick Malwa Vengi Patrick Mupasula yo yebi vient nga Patrick Mupasula na kati ba Sud Afrique kuna Patrick Mupasula yo kanga na gauche na droite muto le kate sans oublier Papouche Alisala baboya basambo Papouche Alisala bambote belé à toi Serge Teka Mafoueni yo tu ba côté na kuto lobara note Serge Teka Mafoueni bambote belé. Voilà dans le monde entier. Merci beaucoup amigo Ngombo amigo Ngombo kenda po umela o kana suboete amigo Ngombo kenda ka boe o kana sute amigo Ngombo bambote belé à toi. Vous êtes tellement belé. Paola Lopez Ramsi ya Gaillard venanga masolo na kati en fait kena na bombi na olobate na bombi. Mère la Marou la bambote belé.
Voilà, bana monde entier, merci beaucoup na bonos balanzinga. Bonos ba Séveline Sévastro. Hein? Séveline Sévastro, bambo tebele à toi. Voilà, bana monde entier. Bon continuer ko s'abonner na page nanga Judith Nzambe, bon continuer ko s'abonner na page nanga Magila Balansoir. Na do dédicacé bino Santos du Gira. Na ba ba mina ngai, bonos ba koti. Babo finga bo continuer finga moi ça mwindi babo ya choko na Paris na Aero 2020 mutanta maboko bota maboko mwindu ezate moi ça boya kotela aboya choko na Paris na Aero 2020 en plus CV tokos CV nanga mama elenge o apindi na yebaka ke na oyeba na makasi boni. Elena Kemi, ma soeur, ya Chantal Matomina, sœur na biso bambote belé à toi, ya Chantal Matomina. Voilà, dans le monde entier, Alain Zita, bambote belé. Belusha, bambote belé à toi, Belusha. Motema Juvenal Kibala, Bibi Shinzeza, bambote belé, la Coste Nzinga, bambote belé, la Coste Nzinga, bambote belé, Florian. Chito Elengi. Voilà Patrick Image. Na kati na boza bien Patrick Image. Boy tellement belé. Aristote Ludiambele. Bambote belé Nzuzi Maria Sona. Ma copine privée na bossa na Girl Love Mouchouaili. Mère double Oumela. Girl Love Mouchouaili. Babo ya basamba Gerlove Mouchouaili ma copine na bossa nyote ya Adacia maman Solange Liboka maman Solange Edith motema ya Ezekiel maman Ezekiel quoi. Voilà bana monde entier na lina kata na ngai. Voilà, merci beaucoup vous continuez kolandanga Magila Balansoir. Bon, on se met quand on va continuer à faire message ngana pesa ka yango wana. Merci beaucoup, boza bien. Voilà, harmonie célèbre na kati na ngai na kati na ngai muto salisa nzoto. Muto salisa te bofingi, muto sa naturel za direct bofingi. Bon ça va bien, hein? Merci beaucoup à vous mes amis. Trop de love à vous Bisous, bye.